C'est un lieu reposant. C'est un lieu paradisiaque. C'est un lieu confortable. Alpha Flat, cadre idéal pour rendre votre séjour agréable à tout point de vue. Chambre standard et VIP à des prix défiant toute concurrence. Nous sommes situés au numéro 3 de l'avenue de la Montagne, non loin de la maison communale d'Engaliema. Pour vos réservations à partir de l'étranger ou sur place en RDC, contactez-nous au plus 33 62 89 33 889 plus 243 89 27 31 994. Alpha Flat, vous servir de notre devoir. La danse, c'est l'angaï. La barre de 103, hein? Nazo Luka, Dani exotique, on a marqué la Sato Rouge. Toqué dans l'accès en bouta. Merci à tous. Restaurant Dani Exo, Yangoy. Dani Exo, on a Sato Rouge. Son outil de paille n'est pas. Vous voyez Paris, les cas Sato Rouge. Nous allons à Sato Rouge net Yarologa. Au Kataba Sénégalais, nous bâtissons l'Arabie Saoudite. Yakana Dani Exo, ba soldé biloka kolia. Pona bana Congo, bana Brazza, bana Angola, ou na Paris, ou lekina Dani Exo. Donc, emporté Ali, Ntaba na 6 €. Quel solde? Place msou 15 €. Balinga Kongola ondengeni. Balinga Kongola ondengeni. Dani hatali santé. Yaba Congolais kolia na biso. Na be épidémie ndengeye. Soko lié ma casité. Ou banaka lelo vaccin. Le vaccin. Le 3e dose. Le 4e dose. 31 Marcadé, Château Rouge, Collier qui toque. Toujours les mêmes prix. Dernier restaurant Exo, Gif Noir, mais Bobo Salaté, il y a aussi les formules. L'internaute, soyez les bienvenus sur Sola Vérité. Sola Vérité, émission et la Rabino Vérité, toujours en face. J'aurai le plaisir de recevoir aujourd'hui Roi David, parmi les meilleurs animateurs dans le Koloba. Donc, Aza parmi les animateurs, ça a succès au Baya, pouf, crochet dans le Congo et puis en Afrique. Roi David a évolué en Europe, précisément en France. A single nes sika, bimisibiso dans son pamba. C'est-à-dire, bimisibiso son pamba, comme va single dans sécurité. Na single bandeko balingara Roi David, na single na bana ya wingi, na single na ba Congolais, na single na ba Africain. Allez-y découvrir la chaîne YouTube ya Roi David Bokoma Sécurité. La nouvelle tube nae, boyoka soit en pamba. Clip est dans quelques jours. Tu as bien pour nous la promotion, puis pour nous mettre ma solo. Nous sommes la mission place sur ici. Donc allez-y faire visiter Botala, boyoka musique nae qui toque. Ça dit sous kana générique. Ngato na wiki on a image ya ba générique habiter na wenge maison mère. Basira ba fuenge donc ils en a vacuum ils a bien tosé la clip quelques jours mais tout mes code code kenen to ba soki clip et bima mu colonini soki est disponible pour quand de to yambi le poto ça la promotion il y a sécurité aux nouvelles tube aux dans quelques jours clip mais soit allez na YouTube allez-y découvrir sécurité avec Roi David. Merci de internet tout vous a connecté branché, merci de tout partager biso santo eba santo 5. Merci Nabino Bandeko, c'est Billy Botala Rabi, sur cette émission Tinasuka, ou partager les bandeko, et ça la bien. Et ça manque de force, on a 5 Rabino, Botala Rabiso, to 5 bino bongote, to 5 bino bilambate, to 5 bino ka partage. Donc, nous avons l'émission, nous avons ce pays. Aux gens, on peut noter des master, des frères, des cousins, des cousines, donc ça, c'est un plaisir. Ça manque de promotion, ça manque de force, ou tout ça, on a l'autre, c'est un peu bino, Bandeko, Botala Rabiso, soit beau, ça, et ça manque de force. Pour soutenir biso pour soutenir éviter biso. Roi David bonne santé. Santé kitoko mingi ndema mwana poto koma na biso atokoma vandawa. Merci. Na pesi ba internaute notre mbote ba congolais nyonso mbote Kinshasa partout Afrique Europe mbote belé Roi David yeyo. Donc j'espère que lelo toko so le belé nengo ya mbinga lelo. Omoni nde na décorer fauteuil jaune.
omona onde na biso ni okana biso na biso mige non ngai ya web sabat na botama na biso na bagi ndenge ndi na koyawa do ba mbolo tu balega yawa so mo konja place yo aye siko zo sentir fauteuil jaune et là tisco jaune na biso bango na biso bango jaune ya chaussure bien teo kaka papa flair te ya oh chou kaka chou les nets jaune jamais vu merci papa merci na lokumu ne opesinga siko to tali boiza biloko ya ba américain votala to ba américain tira jaune ngala bisaki yo na bi non na leki bango nyos balega kiao voilà quoi donc minga ko lobeza te plateau za kitoko en tout cas na commission fort plateau de boiza laka les autres salonnaires na biso yoza l'un de ba OP ya biso ba lobela biso na mboka n'esprit bien ba OP ba pesa ba jeune ba chance au kinde liboso voilà pourquoi pas. Et ça, ça plaisir dans biso ya mbayo et puis merci na respect à vraiment pour ce moyen de bongo mondele ne papa yamba ndoloba ya makasi na banda ko banda kala papa yango to kana 14h komi 14h yango moni mundela bisenga te yoko kumela bongo belé wa te zwa ka zo comme ka français pour biso beto lembio so to bengo na 6h yoko ma 5h problème ni na biso mundela bisenga on a principal merci mais ça fait plusieurs du temps plusieurs moments on en Europe donc ça bambou les beli na poto de to koloba mais okitaki nte ba réseau zalani. Déjà kokita kinité parce que on a raison ngai déjà na resiraki na ndenge Europa on a resiraki avant quand j'ai quitté maison mère je suis resté na sala au moins 9 mois bon mon délai à reconnaître ki ngaka ndi na botoloba na kuka pe ko kende mais j'étais en couple avec quelqu'un et singa ite na tika mona bato po azwa kinga na tangwa pasi et singa to vanda naye na bongi na misu na ye boko bonga te na skoma ki bien na misu na ye to salima 8 ans au sala nzamba salima mneto kabwani déjà pour na ye ya mi balé na kina ba projet na ko kindi bongo te na tika ki famille na tika ki bana tu vois fallait na bonga mabie juste réseau zala ka wana voilà mais maintenant je crois que si ko roi David na poto combien de bana stabilité si na poto na zaka na mwana moka za na Allemagne. C'est tout. Na France na botité ba congolais baza bongo soza na yete o bota. Soza na moko na Allemagne o poani na Allemagne na France te na Belgique bete. On dirait ba pesa ba poisson, ba benga ngoni, poisson alimentaire. On dirait te mambolo bien. Na poto awo. Soko za na mwana moko na France. Ba komo gonde no bota na Belgique te. Ah ouais. Monde za la gat. Soza na mwana moko na Belgique, ba oli biso ndeni na France. Azate. Voilà, on dirait ba pesa ba poisson alimentaire non, ko bote za tête. Na calcul ba bota na loingeti donc yondo so bo bota ba mère bana ba on prête ngande la lingité voilà donc ngai naza ba 4 c'est bon 4 bana si en Afrique si ouais 4 c'est bon tout sur la to yambi beaucoup plus pour la sécurité ils ont nouvelle type na o eli biso na marché et je évoluer ndeni ba retourner aujourd'hui dans 2600 pamba 100 pamba ça fait 2 semaines je crois 2 semaines bandana tchaki yango mais ba commentaire za bien tout le monde me félicite ba te belé tant bazo komisanga son za bien et juste conseil na bango za promotion lo bazo bisanga za promotion son za bien mais bon ngampi na china no esprit na zo ka na boaka mo ntikele na boaka mo iloko na kati po batu bayo kango oizana ba cria bien na kati zana biloko ka bien na kati azarite oyo alekinga na kobwaka Hazariti. C'est moi roi David l'homme qui a tué Goliath. Simoe yanga mobale yo abimaka tongo azongaka na ye na pokwa soki natuni ye alobaka na nga na vanda na ndako na batelaka bane mais ya Simo alingi na koma koko na nko rido ya ndako ngai na boyi zuwa nini papa na bana mikolo nyonso yo bimaka tikanga pe na bima na kende ko sepela o na bima kala o tikanga na bima ba bima kaka na zomo pepe ya yo lingaka nini yango nzoto nayo mbongo nanga nzoto nayo mbongo nanga nzoto nayo donc ba maiza ebele ya kitoko na kati donc na beti système moko boye générique moko boye na kina ba malewa na kina ba fuma moila na kina ba oya mikolo ya vena biso rogaroga beti na mélange ngo siko na bimisi roi David pour ni ko rogaroga sinon to na Congo to na ba jeune o ba osala ba générique bien na kotengelo kombo Fabrigaz asala ba générique bien
Fabro toke na ba Robino Mundi ba sala ba générique bien pour nous qui ka roga aussi longtemps na Congo to na masse pe au ba sa ba générique na bango bien Roi David. Si roga omoni musique eza logo moko musique eza logo ya maintenant musique eza ya moment maintenant o eleki lobi eleka kamba mo bazonga so sima batala asimate donc maintenant soko lingo beta maintenant ba mona yo bandima yo fokota na lokolo ya jeune ndenge bat bazokende parce soki totali na lokolo ya jeune ndenge ndulu na biso zokende la oui ba Robino azana jare ba générique na ye o yazo betela donc na mona ba jare ba générique ya Robino na ko tchauna kalita ba musique moko boy soko landi beta mususu ayiba mwa muke balita bembo azo sangisana mwa ba kote ba idée na ye kendaka après bimisi mwa idée na ye Fabregas be azana façon na ye o yazo betela pe générique na ye net ba générique a Fabregas avant et banda ko beta pena mais lelo seben pena eza pena ke mama oui je viens moulé yambule yoyo moulé imawe yambule yoyo et comme moi passer pena ke bat pena ba yo kango pe kota sus donc j'ai changé yango mona ki na kota ki na roga na ye na fuma moila na ezui malewa pom na bimisi tolo na bimisi sikoyo sécurité donc soki bat ba yo ki yango ba ko sentir yango nazo benga yango nga nazo beta musique ya qualité ma musique c'est une musique de qualité. Toi na sécurité oza nouvelle tubo bimisi auto et la clip nango déjà ba nous longa wenge maison mère non sala loko monte beta ko leka fwengi okobi c'est différence ni ezaki nango tango zaki na maison mère comment bondo sala ba succès ma casse na maison mère aussi lota yo mon ko boko sala te donc du coup bondo vivre quand na gloire pe grâce na chance ya Weranson yo mon ko boko sa makambuté te wana kutuloba pona ba musicien mususu nga déjà avant na koma chez Ventone na botama muta succès na za leader ya succès na za muta ba succès na ko côté pa Ventone ndenga makambo salimaki oui c'est vrai toi on vivre na gloire à Ventone na moto na ye makambo no suizalaki mais to banda ko travailler pe na ba fort to akina ba fort rebelle to akina ba tolo ko ba flamme oyo za flamme so vandi na ye na pese mbote ngwashika pa ya otiko boyete umulaka yo yaka abando beta tango abando beta wana ngbada abso chakri tamso utai no noale o kota no kaka wala yo to ngati tamso utai no noale obi obeta mo logo na o kota kamba mo vanda chakri ngambo bandi nani wana siyo koma na yonse alokola li papa papa ni no la chez moi tala yo kima yotika lupemba yezo kozonga na sengi ya kokata bitumba ni no la chez moi bada to akina ba fort to travailler mais ce que lelo ezate ke to tiki ezape kaka nakata makila ezape kaka tozobeta ngana beta jaja awa na pesa défi papa ngana zana poto nana kolongola jaja ba tala ku nyonso bazala poto excuse nta kolongola jaja azati na beta jaja awa au revoir jaja kende malamu ngaye toi moi c'est fini oh j'appelle Aya Nakamura elle t'avait dit déjà oh tu n'as pas compris comme tu n'as pas pigé c'est moi Roi David de m'occuper ou quoi ba français ya mwana ko français totine lui français ngape na sa totine nganya ta nyoso ta totine ba problème ko mana concert bo lugino ba problème ya to kana o maele c'est bon to yona flamme kapa ya lelo soki Roi David aza Roi David na maison mère na ba talent tout ça là parce que lelo na jui temps yoka ba plan tout beta na wenge maison mère on sera ba travail mais sur 100% lelo soko za la reconnaissance au moins on va na quitte jeune motema na venir za la pembe et c'est flamme kapa ya peut contribuer à na kati ya Roi David ndio tubite biso solo pe ba écrit na ba nzela wana pour yo so les aïmois rares pour tout la vérité flamme on se bon dans tout le temps est-ce que flamme pas contribuer na ba lignée na wana o sera yo Roi David za la Roi David ebele flamme 100 combien de pourcent flamme penda contribuer penda ebele et non flamme laisse tomber flamme mystique flamme penda on net bu fwengi wana ta on a beti yango semaine moko na la samba semaine o ilandi abenga ngai abi bona krino ya fwengi wana
nga ndo boka tala bachene na bambati ba momi basoni mama bakilata na lingi na mone abisinga bandera sus tala ba na mumba tabani nie donc flam penda asalanga pende beli tokutana kana ye de mala matanga ya mimish personnel tozalaki na selio na ye na expliquer penda na bi ngwashi osala pende beli toyena na Matadi tu beta concert mo na Matadi concert mo to beta boyo na bimisaki noni mama oui je viens de la forêt Evanava oui je viens horizon na bochema na kei tango sebineye tango ben baba laisse tomber Joran Chor tango na memiga 20 na bito kindi ta na betu mupandi to kei na kwa kana simba pembe baba de na tourna bena na tanda ondre to yokanaki viento ne pena kata ndule bra atuna ngapenda peti olinga osalanga nini na vie vraiment olinga osalanga nini na bite press na ngaka na bomba Goliath na sisa histoire na ye Goliath onza kana bil na ebi wa bat pesa nga bongo babilo kwa ya zaki grand nga petit na barega c'est autre bizarre bil Goliath précisément. Bon ba peuple bato balobango nga eba mais Goliath a bon recto parce que bil ti le loza na côté ni nanda wa banani bil Bill a obété musique, yo kana soutenu ça fait plus de 10 ans. Ya vanda kuna yo jajate e betena matoite yebisanga titre nae. Na episode titre ya Bill. Yo moto na ba question na plateau. Kasi bino pe ko maka bongo lo bala ngofela ko maka bomba tuna bilote. Do yondo zawa to yamba lala masananga trésor nzinga. Abi Bill na Afrique mutaleki ça te yo yebo ya Bill. Trésor nzinga na pese mbote ayebi ye ndenge to coachinga na ye trésor bi masolo na to chango na pembeni to zonga na boye trésor nzinga c'est normal baboka vo moko baboka vo moko ya bavo wana na Congo ça plus de 1 milliard bavo babil oui c'est une voix facile à répéter à balobani na français c'est une voix facile à copier depuis nga na longwa wenge so yoka tala ko moko boka foni ata na répétition ata na concert depuis nga na longwa wingi so yoka animateur moko boka foi et ça dur na kenda na panzana na kenda na fona ngamoko mais ba fona il y en a beaucoup il y en a plusieurs kene déjà ya kinango na pese mbote master nga kene oto beta na e ba kilo sapata kilo sapata kene ayaka na ngosiko yo yela bisoso yango ata yo moko monotonie international ça on appelle ça les monotonie pona yo to longoli yo so vandi pena bobité ba congolais ba otala yana ba tusu ba otala biso ba yebi ma musique te songa biso si s'il te plaît songa biso olobi penobi otangela biso trois grands animateurs ya Congo na bi 3 grands na lobi kana maison maintenant na Congo ba animateurs lelo biso ba congolais biso ba chroniqueur ba journaliste to ko lo ba ke non to cha bona listing baza ba grand ya blackité donc ba sila raté baza pour yo baza ba meilleur animateur oza bana na che Juno Mumbafu grand prêtre na yeko cha Tutuka Luji grand prêtre après la chasse Léo et bon Bill azate Bill bazaka wana pembeni mais tu là c'est Léo après to kitana Bill oui bon on se relit ça ndenge bon brigade Sarbati papa et ça ta yo mo problème belé makambe belé bon brigade c'est un pote aboka bien na boya brigade ti azani animateur aboka bien mais yo yebi si yo zolo baba grand papa yaza grand oh papa ngako ndena zabu na beta na génération ba mikolo bobosa na kanga na beta na ba mikolo parce que ngana za deuxième génération wenge bato babosa na kate lelo to za na 4e ou 5e génération mais ngana za dans les deuxième génération na boke na beti na mikolo wana nyoso bazaki wana na wenge génération héritier voilà yemda ki président na biso bo wera zaina vrai azaki na trône vrai na trône bo CNN pe na liste ba prêtre ate CNN alligator à makasi na boya CNN alligator trop fort alligator ta CNN na boya to yamba ko na sécurité de sécurité to la promotion il y a sécurité clip nango et aux andés no selon ba stratégie no bon ça na clip à sécurité na pena na ba boule pena ya bien o ngana o sala en tout cas sécurité pena
na kolakisa pena kanda na ngai bato ba comprendre pena ndenge na ozala mais ils ba idéologie na ko bimisa ngo sikote parce que secret ezala dévoiler te na miso bato ba sentir ka tango na osala ba clip en tout cas clip na okina ngo pena likolo au travail na banani Roi David tout moni sécurité za na kati ya chaîne YouTube na yo mo ba komi Roi David au travail na banani est-ce que vous avez temps aux artistes mais plutôt so ça nyo sora yo moko bien aux appelle master ba manager ba tout ba dans les réseaux sociaux toi de na poto yo amona poto ba poto belé déjà au travail na banani si naza équipe nanga naza na maison où il produira ki jaja voilà bango ba tuzana bango toujours travailler na bango mais bon toujours kini malé ndenge zala si ya wenge et puis bois qui bien très bien au bois bon calendrier oui on dirait promotion assez parce que même les audio tout même audio fait compter tu vois mais yango ba vie nango za na c'est 3000 vues je suis me trompe pas dans c'est totika ngote kinde yango moko fofunga na landa yango na maloba na interview na makambo ebele na mbongo fwebima na boka kyango kaka premier mutu nazo lobebe pa nayo to depuis na boka yango ça fait 2 semaines na lobati na salé lo mogote donc ils appellent bato musu bazaki dit ben voilà mais ana bato musu pe basi batali donc tokinango malembe migenyema tokinango malembo e beats mais pourquoi au sala ba featuring na ba collect na ba master tene ba master musu ba sala ba animateur ba réseaux zarani ba boyaka to intéressé à côté ngaso na sala featuring je crois na funa benga kaka buya nanu au revoir mala kabuya te na revagate ngala on bima liboso na ezaka ke kabuya c'est bon magetu makambo na yetu lingila ka bongo yango na bwagela ka to linga ka yo kaka na liboma na yo kabuya na liboma na yo to sepela na yo kaka bongo kabuya to linga ka ndingwana mais c'est bon na ndeni explication na boulot c'est un créateur comme moi bato bibilo ko bimaka pamba pour animateur ebele bazaba créateur te animateur ebele pour créer ça passe siko kabuya zana même sans na biso biloko bimaka pamba biloko bimaka pamba yaka pamba ozomona donc aza moto azana eloko kati na ye donc aza moto azana eloko kati na ye donc nasir sugata sécurité na ngakuta boka sécurité na ngame bon nazaki dana sina silisi mais c'est pas grave atamba la sima to sana biso lelo bato balobaka poto cimetière ya ba musicien to mona ngo pa master même pas na yo soza ina kine ngo za ba niveau mususu ero par rapport à poto lelo to zano pe stable ndé to oloba vous arrachez yo za na car notre poto yipsa bato to somba jipasika omonyango jipasika batala l'émission oyo elege pa ya jonge bongo na bina ilo mo rouge vimba matamba minene na benga ngo kovo jipango kovo libende donc yumo bono kumba ngamo bona kishasa na bando kumelanga papa nakumba wana kuti ana problème c'est automatique au finika pif kiti mati kiti juita ina ezo matapenda yango mozo wefimbi toi bien problème était mais yo kumba déjà makase bona kishasa bano motenga na rene na kina karnanga nando rene na kini bon la samba nando yango ni na carte nakumba kati papa faire mais oui que yoza parmi les artistes ba choka wera et la copine na mutu oui ba ngo peke oza parmi les artistes oyo ba longwa maison mère o wera zaino na posa na bango zarayo si je me trompe pas Bill atmise musu ba longwa nge wera ça le mbaine pe mais opena onga e la ba masa musu e ko ya après mais yo pena tango longwa ça la wera passi o santango bien ba toi episa si ils apprennent bongo parce que na moment on espoir de comment il n'était pas nanga na pesi vient nanga Elliot ndenga confirmer ki ngala za 3e animateur ou asuccès qui peut makambo animation na wengi ya kingai ndeni ko succès makambo animation na wengi na ki 3e tu viens l'autre lobaki yango après ba chaki Bill Clinton na che Silio après changai isuka ki wana ba wo musuba yaki babaki bo bando sala interim voilà na sens wana donc ça qui ils a normal et ça la passe parce que espoir comment que pas nga mais après c'est la vie la tala peut vie nga papa mais vie non peut vous aller na wengi ozara bien na wengi ba wengi ba 20 ba 12 ba 13 ba 14 il faut ndozo ni ba 12 wakuni bando pona mutute ya système nyate borto soigneti yo zonetini ngabe na be batrikange bele net ndulu mo to bando répéter concert mo boto répéter na kiti na podium tanga na kitika na podium kure katani papa lakini na simala samba na zwabi loko ya moto papa ba biote mutabakisi ba tu mais aussi mano gwate te ngati mona nzambe mona katoliki ouais mona katoliki
na ba succès tout ça là. Moi catholique penda moi nzambe penda moi mama Maria. Oui bit. Tenga na ebité. Ah moi mama Maria batiba yebi. So votre. Voilà. Voilà, tu la clip, il y a Roi David, ils sont dispo pour combien de jours je sais pas encore là parce que nazana moi engagement bon nazo sana so na sisi yango après na okota na makamba clip na ozonga so pa na pa na annoncer bato pona clip ndenge ebima. Dalinga elo mo boka pa jonga. Si on te prend la tête à la maison, tu fuis. Tu viens ici. C'est Jonga Okula. Tu seras en sécurité. Maman Nabana, sécurité. Papa Nabana, sécurité. On va te protéger avec la bière. Tu te protéger au whisky, papa. Quand tu vas rentrer chez toi, côte, directement au lit, ping. Papa, au lieu de sauter dans la fenêtre. Comment vous conseillez que moi si on joue moto, il n'y a pas de jonga? Mais oui, parce que kuna des ordres, so bandit kuna papa ko sauter, à to comme au banga. Oko sauter yango na lingaka oye ovandi to pese o meli to protéger bo pese moi cité te moi cité kuna moi cité ba valise ku to boya ke bongo moi si so ba bengani ba valise kuna te ba chambre za complet papa ba chambre complet kuna valise kuna moi te ah donc kuna bo pese ka masanga langwe alongo la stress ne moi ça to mutu na pale alangwe na ye peut-être on zonga ndaku alali tango mera bandolo ba lobi ya yokate mena tongo. Et bah comme ta semoule yo moko. Ah ouais. Parce que moi je te fais pas la semoule, va faire ta semoule toi-même. Ah. Na ba kwiti la muka la semoule. Ah ouais. Moi David est artiste, tous na maître Gims na Dadju ba comme ambassadeur ya rumba na biso. N'habite pression est artiste ko lo bani ba passeport rouge, ba honoré ba couronné ba ngo penal on ba zawana partout ba dingi, ba na promo visé shooté. Maître Gims, mais ça dit moi polémique ba master monsieur ba musicien ba ndeko mosusu ba vie mosusu net natali vina karmapa les karma bi Dadju à français ça dit bien te Maître Gims ko tawanga na on dirait mon mboko na biso ba pesi en bango pourquoi ba complexe et comment kenene c'est moi polémique entre ba rumiste quand je parle de rumiste na pesi miyaki mbote chouchou miyaki ba rumbiste bato basala ka rumba ba ferigo les padres ba Richie Watanabe ba vina biso mukulu Koffi Olomide Fally Ipupa bato ba rumbiste Didier Lacoste Mvwama ba JDT molopo ba bino bosala la musique bosala la rumba parce que yembela junior ka bananga si je me trompe pas si nze bokito wa rumba na sala pe na promotion na ngote mais na osala ngo yembela nze mokito na yemba danser siko ozo ba nini pona na kawana bon papa au monde pona kawana bazo mériter Dadju na Gims. Si, bazo mérité, ils ont fait beaucoup. Ah ouais. Même si basali yango na Congo te. Même si basali yango na Europe, il y a drapeau na biso, muto ya likolo. Ozomona, bazo mérité yango. Muto apesi bango ajobate. Ayebi pourquoi apesi bango. Basali trop, ba mérité. Aujourd'hui là en Europe ici là, c'est ba ma drapeau à Congo eza bango bat bazo mi mango na Europe bana to bazewa banaza ba ke black na mona pe ke black asalaki remix nzembo nanga l'origine la congolaise ben oui utalaki yango te masoli te asolani wana ndeko na ngai ke black utakozwa bakiri na ngai nyoso ke black ayemba bakiri na ngai nyoso ofele yemba na yo ke black ngai sanse na zoka bana bana ba koma yanga ayemba yango l'origine la congolaise lutala ka fwengi ayemba yango nazo pese mbote donc basali trop pour na mboka na biso ba matisi onera mboka na biso bazo mériter papa batikela bango temps ngai makambo nyoso kama pa lobi te lever karma pa aza kolo rumba nazo pese ba respect bisiga zali mais tika ba petit na tana bango ah ouais mais ngai lo ngana osenga na maître Gims na Dadju basa la biso salle ya spectacle nakini voilà tous en salle ya spectacle été batika na makoma ba studio za nango ebele basa la pe studio mais batiango na mutute parce que des studios c'est beaucoup tout le monde a les studios nanda ko mututu azaka na studio mais salle tous en salle ya spectacle été basa la biso salle ya spectacle vous allez bien au soit moi 250 € ou peut moi 250 €. Basa ici et ça lui combien 1500 basa li salle et ça biso souka na plaisir merci na bande ko tout bolanda biso merci na bana monde anti bozé belé botala biso na Kinshasa alors 1500 bobo zongo eza calcul mental
Merci, merci de tout Bolanda Bisso, Bosé Belé, Bolanda Bisso en Angola, Luanda, Bosé Belé na Kin, Bolanda Bisso en Europe, pourquoi pas en Amérique, Bolanda Bisso. Merci na les tout puissants junior Bongo, ya si, Union européen. Wana parlé. Wenge. Kuna basimate. Wabana wenge tu yaka mabena wenge. Tu wenge ba tushaka te tu défendre ka tout. Vincent na lobana biso petit bo défendre cause. Donc junior Bongo wa mona wenge. Ah wenge. Wenge bena makila kuna usimbate. Wa wenge te. Bango tu peux les tout puissants junior Bongo Union européenne ya Union tu peux sembote na Jimmy Chimanga Port de la Chapelle, tu peux sembote les tout puissants seulement que Belgique na ba condition bien. Wi-Fi, musique et tranquillité, Jimmy Chimanga Port de la Chapelle. Merci pour tout. Comme soutien ça pour Nabiso, Evan Tumba, Nakatu en Vex, patron Nakatu en Vex, Evan Tumba. Merci pour tout. Na soutien ça pour Nabiso, Andy ministre à Paris, Andy ministre, Topé Simbo, na Flavie Panda, grand frère propre, Flavie Panda. Merci na tout. Pour ça pour Nabiso, Chancel Mbemba des Midi. Si. Merci pour tout, Chancel Mbemba. Puis, alors kanga motema ya malor kangalo motema ya malor topesi bino mbote boze beli bolanda biso. Merci aussi na Aigle Michel Kombe, Aigle Royal, Aigle Michel Kombe. Donc songo ça la clip mariage anniversaire pe sa confiance na moto asala bango bien kombo na Michel Kombe Aigle kwanga botiki la bateke basala mais audiovisuel na Paris c'est Michel Kombe Aigle. So Michel a bien réalisé parce que Michel Kombe Aigle azana sima caméra. Merci na Michel Kombe Aigle. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse, le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 0041 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. Roi David, tu as la conception, on a quatre émissions, tu as l'action photo, tu as l'action vidéo, mais bien sûr, permettre l'émission tout l'action. C'est vidéo à système T. Système ni yo Luka. On a l'action vidéo à système en moto ton. On est dans la TV. Ah, okay. Papa 4 bana. Ah, ok. Mais vous avez vu le système d'émission. Tu n'as pas vu le cancer qui a monté, il y a pas tout net. Pour me coller comment va comment banga banga. Aux hommes, bah tout va comment banga banga. Tant le vidéo, on a le système. On a l'action à Peniel. Et tu écoute les abons à changer na makamana linga ngosuté. Peniel. Azuni mona malamu. Moi malamu Peniel la pesi bambote. Na pasteur pétage. Il faut qu'on soit épais. Et na pesi bambote. Azamo malamu. Amona poto. Azamo sigitoko papa. Bino nyonso de bozaki wana talagite. Ngai. Okosi. Azamo sigitoko amona malamu. Mona bat botika. Avala. On peut permettre juste l'action vidéo. Oui. Là ça va battre la vidéo à gozolo bat. Mais avant l'action vidéo, na lingi bat bato la biso. Ba maman, ba papa, ba congolais, ba na une question moi avant l'action vidéo si c'est possible. Si tout n'a pas. Est-ce que roi David a formé par les rois de la forêt? Qu'est-ce qu'on appelle une formation? Expliquez bien. Celui n'a formé par Vincent. Bah oui hein. Bah oui hein. Vous assure? Si. Ngata on a outi. Oui, reformant on a nini. Ngata on a outi chez Bisso. Na ye wenge. Na yebaki ba tactique ebelete. Na yebaki nde ba simba micro penda na normalité te na banda okanga moto wa micro. Ah ouais. Azo ibiso ko kanga moto wa micro te. Wana wera yimo moto wa ibiso. Ye, Vincent yimoko. Ozo boaka. Ozo komate. Azo ibisayo ko to ozo komate. Yomoni yo na voix na yo. Il faut que ça va flair, que musika te kuganga te tikela bigangela mwanza bakendaka. Yo vanda na se. Pesa ba flair kende. Bat balinga ko pona bongo. Azo yebisa yo na nyoso tala, monde to yibo na poto.
basokolaka maboko na mai ya moto te okobebisanisa pina osokola na mai ya malili tala bayaka boye te suki na oyo ndongo osali yango boye awa ekota te awa eza wenge kende kangisa suki na otya bamesha milai ozalaka nango wana tala ndeni ozobeta pantalon ya pembe olati na ceinture rouge batiaka ceinture rouge na pantalon ya pembe te babiloko wana nyonso azoyebisa yo susu praise nde naza boye praise nga nakoka te azozongisa yo peti yo ozobosanaki yo oyebana monde entier bayeba yo yoka ntinga nakotisa loboko na nga na poche mpona pesa yo ozongi mbaka moko ntango okepa vital camere obeti porte basani bakoti yo nyonso eza na kati ya formation nga nakenda kolia na mwana sasu wamba sasu na ndako na ye nyonso eza na formation tout ça là soto angoblango eza formation donc wera a forma biso en tant que ba leader tozalaka ba leader biso nyonso tango lobi wera a forma bino la maison mère est arrivée à mission soit au quartier latin baya maison mère ouais tango lobi a forma bino c'est que bon on a pe wera ninga zo former ba brigade ba Cambodge ba mas basé beli ba au quartier latin baya pe maison mère est-ce que bango pe bazalaka former mais so ba biso zo former tango so yaki na vitesse ya drum ya makasi e ba biso ki niata tempo kita yani hakina ngote na mutu tango so yaki zo kita ba biso metonga ngo lukaka obungisa ngo côté wapi ama kama luka tonga yakati afotele mo pompe formation kuluka tonga te ya munwe tonge non formation raison que vous prenez bakita ba voisin koya na ngwa wati biso a wenge etambola bo ponga pena na wenge pena ya solo pena wenge pena ngabina na wenge pour viento ni mo asimanga na lipeka présentanga na fikine soda ya ba soda militaire ba militaire na fikine roi David lelo pe ko salama après émission pose lui appel à Verambo Kofi Olomide que non vraiment petit roi David quoi incroyable dans les lago fort na pose ça la content na quartier latin azwa déjà nazwa déjà Kofi benga na ko ça était en ando sala succès na wenge na lo bango lelo nazwa déjà oui on a ça succès na wenge nazwa déjà appel à Kofi oui na tuna pe naka ningo zo tunanga eza penda mopa mokonzi kwata ko rama na ibsinga peti nanga ezangai na bire na ndimate ezanga mutu na bengi yo nazwa appel tanga na osala succès mais ibisanga tuza na bafali na ba nani abandu tanga bakombo bango nyonso basipelaka na yo abandu yebisanga mais après ta surtout sulema ka mususu mais na boma nanga kaka jour ngo pesa jour oyo nakutaka la samba nazokende nakutana na fere wana fere na pesa bambote le padre wana zobeta kuna akina bormo ka jaune boy awatamba na bormo ka jaune achanga ba mina na sila zo si rappeler so achanga ba mina ting achanga ba minda na tuna batozai na bango wana ba isinga fere na bocha pembe na kinda pe na kita fere kita tango afere linga bando lubananga maluba na bi omondi tutelima so ba moninga na sai nini na longo orchestre abisinga to matavion nzela moto osola même jour do wana na utokata na vie na moni pe mbala moko na bimana na samba we na bimana na samba wana faire ça il a move na bien non azata mona boka jaune ba pia ki wana orchestre bien na maison na quartier la te ah ouais andota mona boka moka jaune ba pia kaebo il y a des portes Mercedes mon boy fali mutalo to wana liboso pour apesa voilà même jour wana na kati na vie quadra na mona le padre liboso nanga abetanga minda ponga bor nanga bakoma roi David na sima pe bakoma ka roi David karna nga ona utana ngo potonga moko na sombia wana china mai na komi na Afrique na bimisa nga moko na kina ngo na teki na somba lupango na konjoloso na campus na tawana mona bandulu siko na ninga mabeti ezara ya plan calculé Kofi bengio après que quelqu'un coûté na ferré pampa minda telema boko si na yebagiti siko ndala ataki respect na kitaki na kena bando solo na vie tanka bando lingolo bananga na biso moni bato nyuso ba otalanga so bake funda nga lobi kuna na sanini na longwe apa ibsinga to kokenda avion nzela moko avion bokenda nzela moko poto yaki pré poto ya poto biso nyuso bango pe bazaki pré pour ba ya poto ah ouais pesuka na tu vois pourquoi kota am quartier la tete uzaka na sentiment okota ngote to bendo se peso to ninga okufa no ka wenge
nga naza wenge na botama wenge ngai babanda be nga jibe na kamona mukina aja 12 ans nazoyemba banzima mulolo ba be nga jibe na nzoyemba kitoko na iliki batebele na oyemba oko rappelle biso lo mwa jibe amotema na nga ya mawayaka amotema na nga ya mawagi mokonzi amotema na nga ya mawazonga nakokaka na nga kolinga lisusu te natikala kutu na mawala yo nakoma na nga kaka boye gimokonzi kitoko tro Jean Marco mawana nga est-ce que ndo yembi boye jibe pena pesa ça pena sepeli papa chéri ko sepela kaka parce que na yembi na koyemba lokola jibete mais na yembi ko leka artiste belé ya Congo voilà o pe lekisi bango ape mfuilu ça reste à vérifier merci mais Kofi Lukani na ba mission maison mère bi ke tia bengo bi sanga passer si na yebiso ki sa benga na doana wera hotel la yo voilà Kofi linga ka zwa voilà ça benga déjà mais bon il sala ki tout mais na TV buna Kofi Luba nga sali nini ya sali nini nga sala bango nini ya ngonga la lobby ba problème on a évité sozo uta wapi na évité papa to l'axo vidéo to l'axo vidéo mais to pesi spécial dédicace na Lolé Ulinga Lolé Ulinga to pesi mbote Lolé Ulinga de Mokolo mon ami na Grenoble to pesi bino mbote masananga Mario Mosolo mon ami to pesi si nga pe na pesi mbote na Jonga Okula les boss patron Jonga Okula toujours combattu jamais abattu toujours yeko to blaguité ouais ça place to ndo mela ma whisky to le mongombe moi taba mongulu sécurité kitoko totala Emilia totala Suzuki totala mutunanga CNL toujours Bob Jonga autos cheka bangotu des fati toujours vous après après ouais nous sommes pika crise te na dabla mutapembeni ngabo na laisser des afini 28 d'été à tout moment l'été avec la vérité yo vérité zani que ouais réseau formateur te yo éviter que 28 na formateur te kochanga na makama musique papa non monsieur papa na ngai 28 na encadré il faut qu'on se là on tenir à le que 28 na encadré ils ont quadre et l'autre photo c'est pédément oui il faut se payer ça on a déjà comparé tout quoi de na 28 différence des années apa na comparé bango azana vie na ye la musique vie quoi aza moni soki la musa na bato bakufa na bato wana lelo mutaleki kofi na mawa musique na Congo ko azana ba tibe makasi on a banzeme belé ya bien azate mais il y a mettre la musique à Congo le quadre on a le bon mot kala bi ki jona ba masolo na aucun détail vient tout là à danger c'est à féliciter à bien ça mission et bilé je crois pas encadrer la mission bilé mais on a formateur déjà mon formation on a déjà un formateur à moto oyo encadrer moto en outil dans les néants au lieu de le côté va former yo so déjà au lieu de le il y a une formation c'est comme encadrement là tu nous as déjà journaliste donc pourquoi pas sur des journalistes des gens journalistes on nous va renouveler le bas boye ça là besoin pour encadrer lui au bout le jeu donc yo les J de temps ba formé ah kosa qui ça nous a kosa dans mon tout il y a Jackie déjà J était il y a Jackie au Kosi déjà J était dans la pas Marie-Paul on former la mission là la J était pas Marie-Paul on former oui il paraît qu'il y a un formateur selon on dit là mon na bien tesela na natala yana donc toujours na yebite soki mo formation formateur ezanini pourquoi on a poto to kinda to lobaki to kisa la formation pourquoi na poto ici na poto biso to kinda ka to lobi to kisa la oko sala formation ta 4 fois ta 5 fois est-ce que lingo lobaki ozalaki na matière na mutute fuboy bayeba peut-être na ndinga Congo mo wana ndenge na ndinga Congo oui bazo utiliser na ndinga Congo mais surtout côté na ndinga Europe ça veut rien dire koloba makamba formation parce que formation biso tant to kindaka formation papier liboso ba bimisela ka biso ezaka tester faut ça la tester ba bimisolo papier mo bo ba tchelio ba bi faut ça la tester tant musutu comment papa na mama obesala mo lo mo boye zo ba carton o sala ngo boye ya tester mais ba lobité ko za na notion na mutute et puis aux bien encadré pour ngeza bato ba encadrer ba joueur
ouais aza joueur te aza coach te pour encadrer bato ouais azopesa formation azorienter bango ye nani nazo comprendre c'est normal te comme on est trésor nzinga oui ye nani nini on oui nazo comprendre c'est normal akimaki formation pas oui akimaki formation papa akokaki folenda te nga yo mona bitumba nga na bunda te na ya baboka nga na podium nazongi su lobi ti boss ye mo pena bimisi na mnoge muta mukuso so yesu so aboki binte moko tsake sute lobi na yeti bazwanga akoka formation te kima formation bon on est quand même na maison mère te bango ba yesi malangati ouais bango tout nga na deuxième équipe ya wenge naza deuxième équipe ya wenge te mais naza deuxième génération wenge génération héritier voilà ya président la biso wata donc ye akimaki formation pour ce tali parcours na yenga betaki ba 25 wana pendant une année na ebiti so aboka te ba ye ko fallait ba beta na Zénith biso to yebi ki akoboka na Zénith ba memaye na Belgique ba memaye ti na Zénith amata na podium to zo moni na kitala tala munene izaka na Belgique wana ilungine bimi trésorier aboka lelo to suka wapi tindule sila ti conseiller sila azwa penda 20 oh 12 te 20 papa trésor nzinga azwa 20 nazo lo bangwa zo kanga azwa 20 azwi penda 20 tindule pende sila tango ndule pende sili boye mais bete ki on te poani falo tuna ye orki to mona ine kra munene ke bwaka oh alaki mo sitena bane ke na bande kona kishasa metuna mutunu sa yebi ba mema ye penda siko bakanda wana mo frère ata balinga mutango bakanda wana tango beti ndule sili obiga 20 na raso azo bima tango azo bima tango moni oh yozaki awa yaza ale bongo yozaki awa voilà près 12 na mona kiote na mona kiote olingi nzambe te falolo bava tu es siko bakanda wana nyoso donc trésor en fait ana bakanda wera mais bakanda wana nyoso te papa déjà vandi wana inane au sali le côté ya mi balé bacho na deuxième équipe abeta ili solo bacho na deuxième équipe tant bacho na dibi otika bibenga venga bacho na deuxième équipe tant bacho siko na deuxième équipe et sali siko ke obwakiti papa bakanda wana nyoso na ndinga mabete trésor sani akoya oloba ndinga zoloba boye mais donc alobi na rage hein mais papa asali vengeance mo bwa na ngwa na ina nena ya kovanda ya koboka soki na disquete ya mi bale komema yo na Zénith batu nyonso bayebi ke okoya kobwaka to mona yo kaka na télévision ya Zénith oyezaka munene na sima bachaka wana télévision wana munene to mone longi na biso trésor azoboka lelo we to suka wapi bandeko conseiller sili 20 pendako 20 penda na suka na atayo moko siko boye ubwa nini yango ngala lingo pesa nga kombo mutu moko oya banda koloba makambwana po ana poto ngana za commando ngai na selo yo bato défendre ka wenge awa ngana za commando awa oh na bikila weza ngana selo bato défendre ka wenge awa donc ata selo yo sobo moni aningani na vie na eboko tate biso ya famille lingaka bongo to leki ba kese nyoso na bolingo entre nous bako ningana ba ningani metan to yoka na to sangana to bando tout ayo muto za liboso mais bango to mona ba bolingo na bango te to leki bango na bolingo quartier la te baka na bolingo te bango pena baka na ba en mais biso to ko swana lelo awa ngato sangani to bando take mutu mususu uzomona donc ngana da pena komando na pena mwana wenge penda na ebi code ya wenge 3 code ya wenge mais mutu no Cambodge kebisi selo abisi selo akeba ouais akeba en vertu comme abisi selo soka meki na vient bango ya mabe mais Cambodge na bien na mona bobi tarani pa immédiat na ebiti Cambodge jusqu'à la zawa pina quartier la terre na wenge na iba te makambango tutulu bayango Cambodge na pese bambote bisika zali abeta na wenge amwa wenge ayebi wenge ndenge tambolaka mais bon asali mabete ayeko défendre vie na ye mais na se mutema ayebi ke ndenge nini venso na zalaka ndenge nini venso na sala makambo na ye ayebi mais bon aye défendre vie na ye ngako to mona rep na bino pe ya weekend passé to mona selo ndira yake omoni selo aye omona ambiance bakokate omona ambiance mona yego take Cambodge toi wenge zondima ndeni selo yaki rep na bino show
alati ba Louis Vuitton. Mais ouais les wenge za ka show to zaki na biso show ya kutala rap to vani na biso. To vani na ngai na magambana te, papa. Ngai magambana te. Osomona dona sens mystique. Dona sens wana. Comme c'est lo ya snapper bo ba jeton. Dona sens wana. Il faut se pélasser les yo ba okabola biso te. Te ba okabola biso. Ça la Cambodge bien te. Na nenga musique. Te mais ye pas za mona wingi. Cambodge ne façon ngaba ta carte la te. CNN mo nyonte. Ouais. Kuna bazonga la te kuna simba kata entre bango. Ah bon. Buyo mona apocalypse te na so alegi boya fini o alegi boya tiki. Yo mona bango kuna te. Bango ba panzala te. Ah ouais. Ba kapenda panzala. Bango simba te makambwana. Ah. Bango penda itumba na ngwa kakuna me biso penda ndeza na omoni netinga na ko défendre ti chez mokulu. Osimbi kuna nga na koti parce que ça wenge faut défendre cause. Na mona pe mabiela na repa ya weekend passé za ki wana Serge Mabiela. Yetu zaka nae. So moni vena nga mosaka na pese bambote. Wenge pe kaka. Voilà, vena nga mosaka na pese bambote. To zaka entre biso na wenge bolingo ezalaka. Muta simba kutu ata wenge ya Adolphe. So simbi ngo to ye. Ah, wenge bo moko. To akapna bongo biso penda iza penda bongo iza viento na lubana biso faut défendre cause za la passe na nzala. To za na 3 codes o te défendaka. Ni nani? Ko trahir te iluka liboso ko trahir te yami balé faut défendre cause atozana nzala défendre cause yami satu do atozana nzala o ba olieki wera wana wera mom taluba meza code ya koda wenge yoko bimsa miando na yote déjà kuna pa biso na wenge to lubaka ilunga mawato linga ngoti uko ya te ko ngamera obela na palo bona boy biso kuna ilunga mawaya kati kuna ka fete buna biso kuna ta ozo ya fo ubandi da ko seko zo kota na sambo zo seka do so yega na fasa mawa umona yemo bo webso a ilunga mawa ya kati do so da problème na yo eza ya yo biso tambula mama na o kuna ndeko na biso ta ozo kota fo bando seka kaka do tozana 3 codes ko trahir ko rater défendre cause atozana nzala do boliaki défendre cause yami satu 12 Nyata eto soigné. Ah. Nyata eto soigné. To soigné. Bola e bord to soigné. To comme na suka émission on David dernière question na biso merci bande ko to landi biso o boze belé bo tra biso dynastie. Dynastie zo mo ndeni. Dynastie ça va mais na moment to lobelo côté pour to zela on peut trop papa. Ah ouais. Ya solo te. Oui, umil to lobani. Toi lo lobate to zela ngo trop. To zeli dynastie trop donc to zela ka ebima. To zela ka ebima. Asanso yango na lo batango ba problème ozo ya boye futo ye bakandenga ko maîtriser entre biso ba jeune pour ba mikolo ba otika la mikolo okuta na côté mususu okuta na ko felo mide esengi fo kota kuno pesa mbote kuna ekokomela yo bololo okuta na côté mususu okuta na ventone ezo senga fo pesa mbote kuna ekomelo bololo d'autant toujours luka a to ba makam toujours loba parce que makam ngona banda kyango surtout tele pena mutabanda makam ngona Rambo voilà mais veso tunika mona tuna bangona sala bangani oye mona ka tuna bango nyoso de bafani wana sala bango nini kabongo mais azo bosana ke alobi ke mutu wana via za formateur ti ozo mona donc to bomaka moto ngana yeko défendre en tant que mona wenge donc ndina za boina commando ya deuxième division na eka kana vanta makambo donc kimezala yona brigade pede bobongisa parce que wigada 55 wenge 50 latino na veno brigade bochada na se te brigade a fait la to bondo tumbulanga ye boyo yo massa brigade non brigade c'est pas mauvais moulaye ko sa te ya a fait la te moulaye te brigade a massa la te a fait la te yo skuza mukuru na si brigade a fait la te brigade yo mukuru na combien de temps brigade a ça qui atika héritier calme atika sélio calme pour ngapela atika calme la sele bisegi yo za mona héritier tende ko sélio tende ko nazo ya ko défendre kaka cause papa na ebisaki yo atika bango kimia atika héritier calme atika ko défendre cause héritier sala mabe asala madame tozo wana nanda kunde to kosolola to ko gangana kana ndako melibanda futo défendre cause ozomona dans la sens wana atika bango bavanda nie quand même mais bikali pa oleka sute pa lo makama maison mère yepe bakanda pe koma ebili omona ta koma bakanda kusilika pa
akoma mutaba colère ko siga pa pambo kuna basalanga so nini akoma mutaba kanda alinga so lobela makambo na te bino ka mutu chake makambo na ouais akoma mutaba colère utaka naye tumona ati ko bakande bele. Merci Tane Bolani Biso Belé, merci na Fire Basket FPSO, merci Solingo louer musique et ba DJ na Paris, na province, na Belgique, na Suisse, FPSO et Fire Basket bazara na DJ Ken international et tout tane bana bangola. C'est-à-dire DJ Ken, Fire Basket, DJ du Tonadio, FPSO, Solingo musique bien na bar na fête. Na soirée contacter bango. Na la bango sécurité pe DJ botelanga nzembo nga sécurité ezobi masika. Voilà quoi donc minga kolobeza te migenema to pesi batunyo so bambote belé. Yo kashona combien pour na playback? Pour FBSO azana. Kashena nga. Dit Roi David ou soirée mon spécial Roi David. Bako pio combien? 5 000 à discuter. Ah na jongo zo 100 €, moi ba fantir. 5 000 à discuter. Moi zo bo musique non. Solo ngona kuzu. Compagnie. Oye bito solo kuzu. Ya Nzambe la ni. Kitoko ezaki plaisir ma Roi David na mkola lelo. Merci na tout ba partager biso ba remerciement ba dédicace au pesa na banana. Si ba dédicace na pesa na Fiston Malé, Rere Malé, surtout Zonga Okula to kuta na vendredi, samedi. On dirait mais week-end passé au bétail samedi hier jour na binotaire. A changé G. A Wenge, ouais. On a commis samedi? Non, chaque samedi à fin du mois. Ah, Bino Wenge. Ouais, chaque samedi à fin du mois. Na 4 tozakande tozalaki. Ah, dimanche? Voilà, dimanche quand on Nokolias. Ah ouais. Na pese bambote Nokolias et Melia, oya biso ya Wenge. Kitoko a trouvé na biso quoi. Kitoko. Merci. Bambote Sili. Te bambote Sili ya ba opesa te. Ah ouais, ba futa te. Merci bandeko tout balandi biso, merci na président Popol Mopasula, merci na Michel Kombe Aigle. Tu sais bino ko nga botiki la bateke audiovisuel c'est Michel Kombe Aigle. Vous pese confiance dans ma mariage, dans ma manifestation, dans ma conférence de presse. Alors c'est la bino audiovisuel. Merci na batutu balandi biso.